Jazz esala biso bien. Saidi, mais yo soki mopaya yo oyambaki mama na Tofati to toyele biso bamoko. Ta mibale opesa kisi moko tofanda me tomemana. Mekoti malili. Ofanda yo pia base. Leader, moi jus. Wana problème nini mikolo ba estrima ba nini? Kapele eza te. Naomi, baye basolela. Naomi. Manquement de précision. Leader. Kopesa biso état de besoin orchestre. Oui. Mpona soutenir nde kaka tosala. Te, na Kale pesa bango ba jus. Le bonheur du monde ne procure pas la paix. Vanité de vanité, tout est vanité. J'ai compris que tout est vanité. Tout ce que tu vois sur la terre. Leader. Mo ba cheese esala biso bien. Saidi, mais yo soki mopaya yo oyambaki mama na Tofati to toyele biso bamoko. Ta mibale opesa kisi moko tofanda me tomemana. Mekoti malili. Ofanda yo pia base. Leader, moi jus. Wana problème nini mikolo ba estrima ba nini? Kapele eza te. Naomi, baye basolela. Naomi. Manquement de précision. Leader. Kopesa biso état de besoin orchestre. Oui. Mpona soutenir nde kaka tosala. Te, na Kale pesa bango ba jus. Le bonheur du monde ne procure pas la paix. Vanité de vanité, tout est vanité. J'ai compris que tout est vanité. Tout ce que tu vois sur Mo ba cheese esala biso bien. Saidi, mais yo soki mopaya yo oyambaki mama na Tofati to toyele biso bamoko. Ta mibale opesa kisi moko tofanda me tomemana. Mekoti malili. Ofanda yo pia base. Leader, moi jus. Wana problème nini mikolo ba estrima ba nini? Kapele eza te. Naomi, baye basolela. Naomi. Manquement de précision. Leader. Kopesa biso état de besoin orchestre. Oui. Mpona soutenir nde kaka tosala. Te, na Kale pesa bango ba jus. Le bonheur du monde ne procure pas la paix. Vanité de vanité, tout est vanité. J'ai compris que tout est vanité. Tout ce que tu vois sur la terre. Leader. Mo ba cheese esala biso bien. Saidi, mais yo soki mopaya yo oyambaki mama na Tofati to toyele biso bamoko. Ta mibale opesa kisi moko tofanda me tomemana. Mekoti malili. Ofanda yo pia base. Leader, moi jus. Wana problème nini mikolo ba estrima ba nini? Kapele eza te. Naomi, baye basolela. Naomi. Manquement de précision. Leader. Kopesa biso état de besoin orchestre. Oui. Mpona soutenir nde kaka tosala. Te, na Kale pesa bango ba jus. Le bonheur du monde ne procure pas la paix. Vanité de vanité, tout est vanité. J'ai compris que tout est vanité. Tout ce que tu vois sur la terre. Biso nyonso na bilore butike. Mbongwani. Balobi tokota lelo biso nyonso na bilare butike, tokotana biso tolata voya nsima mboka tala ayesali na ndenge na yo mwani. Ka eye na kati ya Matonge, maison de passage na biso. Maison de passage na biso yango oyo, maison de passage na biso eza na ba climatiseur, ezali climatisé. Maison de passage na biso eza na Matonge na Irebu A37. Maison de passage na biso toza na ba appartement oyo ezali ya deux chambres, salon, cuisine. Tous les deux chambres wana eza na ba toilettes na kati. Maison de passage na biso tozali na appartement oyo ezali kaka salon, salle de bain, chambre na cuisine. Tozali lisusu na appartement na biso oyo ezali appartement ya pamba lokola chambre na toilette na oyo salle de bain na oyo na kati. Chambre oyo ezali ya pamba oyo eza kaka na salle de bain, okoyamba bapaya na yo na kati. Chambre oyo ezali chambre, salon, cuisine. Salon ezali ya monene, comme okoki koyamba bapaya na yo na kati, comme okoki koyamba bapaya na yo libanda. Mai na biso ebimaka kitoko. Courant na biso toza na balune ebele, toza na groupe na biso. Soki courant ekei, totie essence na kati ya groupe. Ndako na biso ezali sécurité, eza na sécurité ya makasi. Maison de passage na biso na Matonge, toza kobengisa bino mwana nyonso tu ya poto. Benga numero oyo ozomona, réserve place na yo mpona ozwa place na yo ya kolala na kati ya maison de passage na biso. Tozali na boutique oyo bazoteka badivers, bazoteka nyonso tu na kati ya boutique wana. Tozali lisusu na nini, voiture oyo totie na disposition na bino bato bozoya na katikati ya maison de passage na biso oyo tobengi yango Bidor. Contactez Bijou d'Or TV, contactez numéro oyo omoni, réserve place na yo, ozwa place na yo avant, parce que baplace na biso mingi eza kozala toujours occupé. Benga avant, zwa place na yo, okozala jamais déçu. Merci. Salut, salut, j'espère que vous allez bien. En fait, c'est plus pour les diasporas. C'est donc qui veulent passer leur séjour ici à Kinshasa. Alors pour tous vos déplacements, il y a une voiture à louer qui est là, marque Hyundai. La voiture, elle est confortable, donc climatisée et tout et tout. Donc la voiture répond vraiment aux normes. Alors pour tout contact, veuillez contacter Bidor TV au numéro qui suit, plus 49 17 85 52 23 11. Donc je reprends pour une meilleure compréhension. Plus 49 17 85 52 23 11. Donc la voiture, elle est là, marque Hyundai. Donc voilà. Donc ici nous sommes à Kinshasa. Donc pour tous les diasporas, pendant tous vos séjours à Kinshasa, voilà la voiture, elle est là pour vos déplacements et tout et tout. Donc partout où vous voulez y aller, la voiture, elle est là. Donc vraiment, veuillez contacter Bidor TV et vous ne serez pas déçus. Merci et bye.